M23 epameli mbulamatari ya Kinshasa koboya loboko na yango ya kimia nsima na mopesi toli ya lokumu ya president Felix Tshisekedi Serge Tshibangu koloba na ba media ete Kinshasa ekosala masolo kaka soki batomboki balongwe na Bunagana. M23 elobi kaka masolo nde makoki komema kimia. Bato 13 babomami mpe pene na 15 bamemami na basimba minduki mpe bibundeli na bitumba kati na bayaka mpe batende bizongeli mokolo mwa mitano moleki na mboka Likinda ya kala na Kwamouth. Mokambi ya sika ya basoda ba Uganda batindami na moneli ya ekolo Congo democratique abandi mosala mwa ye. Mampinga ma Uganda na maye ma ekolo Congo democratique bazali kobundisa elongo ba adf na esika eye wuto ba sanza. Mampinga ma Russie mazali kosalela bozwi basi na makasi bo ebundeli na bitumba na Ukraine, elobi motindami ya onu Pramila Patten.